No banso bandiko balanzi ya Canal Congo Television mingi penza na bino baye bazuli bakuli nzenga ya kolanda sango ya lokota ya lingala otofungoli yango na kobisi na binote engumba matadi uta etuka ya Congo Central et ambaki bongo mokolo mo ya mercredi 18 septembre 2024 boke ya mokambi ya mbula matari mwana mboka Judith Souminwa o ayebaki bongo na kosala lancement ya deuxième session ya 8e édition ya milulu ya Expo Beton to kalokole na bilili biye Uta mokolo moye ya mercredi 18 septembre 2024 boye bate mokambi ya mbula matari yekolo mwana mboka Judith Souminwa azoma kibongo netuka ya Congo Central pona koyeba lolenge nini makambo mazali kotambola neteni ena yekolo Congo Démocratique obokomi boye netuka eye mingi penza ngumba matadi boye bate mokambi ya mbula matari ayebaki naino na kopesa nzela tope kosala lancement ya deuxième session ya 8e édition ya Expo Beton wapie pai Ezalaki penza libakuli nzenga pona mwana mboka Judith Souminwa ya kosolola na boko bakambi tope bakteur sociopolitique yetuka ya Congo Central wapie pai alaki na kopesa biyano bya malonga kolandisama na mikakatano miye bazali kokutana na yango epa esusu boye bate mokambi ya mbula matari akobaki bongo na kosolola na lisanga ya bantoma tope kokus ya badepute yetuka ena bosengeli koyeba te bantoma bango pe na ngambo na bango bakobaki na kotalisa na mwana mboka Judith Souminwa makambo maike maya mazali kotungisa etuka na bango ya Congo Central lokola likambo ya kozanga kobatela mamalamu tope insécurité na makambo maso maya asilaki koyamba tope koyoka epai ya bantoma pe bakambi basusu etuka ya Congo Central bosimbate mokambi ya mbula matari alaki kolandela yango na bokebi bonso na maso bosimbate Se nanzela masolo ndenge na ndenge azalaki na yango na bakambi yetuka ena ya Congo Central bosimbate mokambi ya mbula matari ya kobaki lisusu na kosola na ba député provinciaux ba transporteur pe ba chef coutumier baye na ngambo na bango batalisaki bosenga bwa bango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Nasang mosusu bandeko banani boye bate likambo tali projet ya kotonga port en eau profonde nde likambo oyo e ingele ki bongo onte ya likitalie vice premier ministre ministre ya transport voie des communications pe des enclavements mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ayebaki bongo na kokamba mokolo moya jeudi 19 septembre 2024 elongo na délégation ya Onatra ya COPIREP ya MC teoka lokole na bilili biye Vice-premier ministre, ministre des Transports, voie des communications, pays des enclavements, mon amboka Jean-Pierre Bemba Gombo, Ebaki Bongo, Nakokamba, Yamboyanzanga, Mokolomoye, jeudi 19 septembre 2024, Likitalioko, Lielisangi Sakiba, Namboka, Tope, délégation, ya comité directeur, ya Onatra, Baye, ya COPIREP, et Longona, Baye, ya MC, Uta, Nguma, Mokondi, Kinshasa. Onzela masoloma ebazalaki na yango boye bate ezalaki nde likambo ya négociation pona kofandisa masolo mais makopesa na bango makoki ya kobanda misala ya kotonga port en eau profonde si mama masoloma ebazalaki na yango elongo na vice premier ministre Jean-Pierre Bemba Gombo boye bate mokambi ya Onatra mwana mboka Martin Lukusa azwaki maloba liboso ya bapandisango pona kotalisa te bokutani boye bazalaki na yango Ezraki na litomba linene mpona likambo etali pacte ya actionnaria elongo na partenaire na bango ya sika MC kasi bakutani na mwa mikakatano pamba te partenaire azali na ino prete mpona koyanola na likambo liye kasi ata kobongo bakoyeba bongo na kokoba na masolo ya projet e ya construction ya port en eau profonde omikolomizali koya kolandisama na maloba ya mwana mboka Martin Lukusa o azali bongo directeur général ya Onatra lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango etali bokolongono bwa nzoto bandeko banani boye bate boko bapandisango yekolo Congo Démocratique bayebaki bongo na kolandela malakisi maye mabongisamaki na bandeko ya centre des opérations d'urgence ya santé publique na tina ya kopanza sango ya bokono ya variole ya singe tope mpox epai ya bana baso yekolo Congo Démocratique toka lokole na Nancy il est cancelé Bokono bo impox tope variole de singe ezali bokono boye bozali kozangisa kimia na bana banso ekolo Congo Démocratique bisika biso bazwami nde esalaki te bapandisango na lisungi ya bandeko ya centre des opérations d'urgence ya santé publique bayeba na kolandela malakisi na litomba ya kopanza sango ya bokono boye bisika biso pamba te ezali na bana mboka ebele bazali penza na boyebi ya bokono boye te
yoka bangondenge balobaki moko sima na moninga. Likambo ya motu ya pona kobundisa bokono boya mpox to pe variole de singe ezalinde kozwa vaccin e ekopesa na moto nyonso makoki ya komibatela lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokobana sa mokolo mwa lelo na sangwetali kozanga nzela malamu na kati kolo Congo démocratique pona kotalisa na bino lolenge bana mboka basusu bazali komona pasi pona likambo tali kozanga nzela malamu toka lokole na Florin Benga. Makambetali nzela na République démocratique du Congo ezali kopesa mpasi na bandeko ebele mpenza. Tozali awa na partie orientale ya République démocratique du Congo. Ndenge bilili ezali kolakisa nzela ezali mabe mabe mpenza. Bandeko na biso be basala kamisala ya tukutuku na nzela oyo bamona kampasi pona koleka na mikumba likolo na moto na bango. Ndenge bilili ezali kolakisa poto poto. Bakisa na mai kosangana na yango zeri kopesa mpasi na bandeko na biso pona koleka na mikumba na sika oyo bandeko ebele makanisi na bango ezalaki ete bakonzi ya sika bakopesa biyano ya malonga kobongisa bantela pona kopesa bango makoki ya kotambola malamu mpenza kati na bisika biye nzoka nde nyonso oyo ezali kopesa bango mpasi mpenza tala tukutuku ndenge ezali kokende akokoma mokolo nini mpasi mpe mawa tokoliki atembula matari yekolo Congo démocratique ezali na nyongo ya kosala nyonso pona kobongisa banzela oyo kopesa makoki na biloko kokota pe kobima pote bana ya Congo démocratique babika malamu makambo ya boye ezali kosalema na bituka tope ba province ebele ya République démocratique du Congo epai wapi nzela ezali mabe mabe mpenza tokanisi te bakambi ba ekolo bakoleka kosala mwa eloko ya malamu pona kosonga bandeko na biso ba bazamine teni o ya mboka na ntina te mikumba na biloko na bango elongo ya sika ezali kouta pe kende na ba centre ville pona kosonga bato baye bazali na yango na bosenga ata bino moko nzela ya mutindo ya boye tokokoma Allemagne d'Afrique mukolo nini lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana pona kosukisa sang mokolo mwa lelo bandeko bana boyeba te likama moko ya mai eselemaki bongo na mboka mai ndombe epai wapi bato banso bazwamaki na kati ya balenière elongo na biloko bia bango bayebaki wana na kozinda likambo yango lipesaki pasi pe mawa toyoka lokole na Florin Benga. Makama na nzela ya mai nekolo Congo démocratique mazali se kokoba sanza na sanza poso na poso na ibale ya Congo démocratique bana mboka bazali kobongisa bomoi ba bango na nzela ya makama na nzela ya mai awa tozami na rivière Kwango ndenge bilili ezali kolakisa balinere ezalaki na mikumba na bato na kati nambala moko balinere baluki ezindi biloko nyonso ezalaki na kati ekei toyebi te soki bato bazalaki na kati banso bakobika kasi koyoka maloba ya bana mboka bazali kobelela te bato bakufi tokoliki ate mbula matari yekolo Congo démocratique na bokambi ya mama Judith Sumino Tuluka elongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo oyo azali koyangira mambi ya transport nekolo Congo démocratique bakosala manso masengeli mpo ya kokutola makambo maye kati na mboka mibembo na balinere ne bale ya Congo ezali kolongola bomoi ya bato ebele mpenza kati na ekolo tokoliki ate mbula matari yekolo Congo démocratique ekobunda etumba makasi mpenza na ntina te bomoi ya bato ebatelama malamu mpenza
ce qui na monyera mo ekolo Congo démocratique ba dongolo miso bazali ko sasaba na mboka tompe parti ouest ya ekolo mai ezere ko sili sabato dikolo ya babalinere oyo ezere ko tonga mapenza malamu tempe mikumba mizali ko le kandelo Bandi kubalanzi na sangwe ya likama ya mainde to siksi maeto lengela ki po ya bino mokolo mwalelo boto na mno bansu bolanda ki lokole ya Congo ya mokolo mwalelo boto ndi na George Elibenge pe Bruno Nzinga ndeba sunga kibiso na ngambo ya teknike pe sango mokolo mwalelo e bongisa maki na mwana mboka Fabrice Ngudi na bokambemi ya Florimbenga na kumba bandi kubansu ndeto tombe la bino bolanzi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.